Oui, bambote na biso, eza bongo wabino la reine Nzinga, mwasi makasi mulie vencedora, mwasi oyo alonga kabitumba. Bon, lelo la reine aye sosu liboso na bino, la reine bino mo boyebi ki la reine aya kapamba te, soki ete bomoni la reine aye lisusu seke likambo ezali. Pona kobanda nazali nanu kopesa mbote na bayo nyonso balandaka la reine Nzinga, ba merci na bino pa ebozali po bino nde bato bozo sala po ete la reine Nzinga tango nyonso alekaka liboso na bino. Yango wana bozomona tango nyonso la reine Nzinga azoleka liboso na bino, eza bongo grâce na bino. Pe na kopesa so mbote na bayo nyonso bakenga de la anga, ba merci na bino bozo kenga na mer bozo zwa ba implice epai ya la reine Nzinga, ba merci bele. Après, pour nous rappeler, bino était ce qui était besoin de la ba vidéo ya la reine Nzinga et c'est rappeler que bon like ke ko tia musapi wana nazo rappeler kaka ko like bon mona na coin wana ba desna musapi wana eza bongo ko like côté mususu bon mona ba tie rouge wana ba tie wana au fini au sabonné. Tango kofina, yoko bimisla yo bangonga misatu. Na bangonga misatu wana, tango kofina baliboso, yoko bimisa mwa papu. Mwa papu wana, eli inko lobake, oko banda korate ba emisyon ya la reine Nzinga te. Ya mwa bande konanga bobosa na ba GM te, bobosa na peko sabone te, yoko salanga bien yo mutu nano sabona na chaîne ya la reine Nzinga te, sabone kuna awa okozwa masolo ya bien, masolo ya mboka, masolo oyezo salama, makambo vraiment oyezo salama. Biso awa na chaîne ya la reine Nzinga awa buzobe zalaka te, chaîne ya la reine Nzinga mwana muke ya kotala, mokolo ya kotala, papa kotala, koko ba kotala, donc di bota mobimba. Famille nyonso bokotala la reine Nzinga bokozala à l'aise anta mokote akotelema pe bokowela kozwa télécommande te bo changer anta canal pona ebike ba système ekomba ya kotala na ba TV na yon écran ozuka osali ba ligation wana na fe na ninyo na YouTube ekoma na mobongo biso nto yebi yango wana ba merci na bino bato bozolandanga. Sika ete Nzambe, a pambola bino na o nyoso bozo sala epaye pona la reine Nzinga. Na bosa dite, lelo na ena lisolo oyo na yeli bino, eza lisolo moko, ezo pesa pasi epaye la reine Nzinga. En tout cas, la reine Nzinga, makambo oyo esala kaye pasi, yango pe esala kabino pasi. Yango na pe na memi awa na réseaux sociaux, yango na memi awa na Facebook, yango na memi awa na YouTube, pona ebike ngai na zoloba na YouTube mais etala ma partout na ba Facebook to partager ba vidéo pe ba partager ba vidéo ti na ba WhatsApp eza malamu mingi. Siko li solo na memi li binyo bande ko na ngai bolandanga na bokebi nyonso. Nazo beta sete surtout na ba famille na biso oyo baza na Afrique. Eloko la reine Nzinga ye ayeko beta kaka sete na ba fami oyo batika na ba Afrique na ba mboka na biso. Donc Afrique kana koko loba na kotanga peyi tena tanga bo Afrique nyonso. Po biso nyonso ba Afrique toza na probleme serye. Soto biso bat oyo toya na mboka oya poto toza vraiment na probleme serye. Yango siko la reine Nzinga ye po ete asolola nangbino tosolola ensemble elongo tosolola elongo. Yango eloko la reine Nzinga vraiment aye penza poto solola. Bande konanga oyo boza na Afrique. Boyebi yango bien. Pona ebi ke la reine Nzinga atala mara partout. La reine Nzinga atala mara partout. Po YouTube wana eza partout. Eza karate awa na poto, eza partout YouTube. Na ebi ke bande konanga oyo baza na Afrique. Famille nyonso oyo kaka tanga mi aza africain mutu tu oyo aza na Afrique biso toza ba africain me ba ndeko na biso surtout oyo baza na ba Afrique wana message oyo la reine Nzinga amemeli penza bino ba ndeko na biso boza na Afrique boyebi yango bien ba mbula ebele biso bato ya na poto awa en tout cas tosunga kabino ya mingi tosunga kabino ndenge esengeli selo ezwi na biso na poto ezalaka kalkile mbongo tozwaka mbongo bapesa kabiso
mbongo to zoka na musala, na mbongo oyo bapesaka na social, nyonso eza calculé. Pourquoi na lobi boye? Eza na tango ta musu bato musu ba kozana ndaba bake, ah, la reine alingi koloba nini, la reine alingi aloba nini. E ngai na ye pona pesa conseil na bandeko oyo baza na Afrique. Bandeko na biso oyo baza na Afrique. Biso bozo mona biso we bandeko na bino, toya na mboka oyo ya poto. Mboka oyo ya poto toya, biso to kanisa ke soki to komi na poto oyo to kubuka ba mbongo ngona ba nzete ebotaka nango wana to mundele ya blokabila biso ba mbongo to ba mbongo awa ezala ngo ebele awa mutazangela kate to yebeka ke poto ah poto ah poto siko e baloba ke esika oyo kenda te baloba lingalo ndele soki pe likolo ekweya bino bat boyebi nga selo na yebi ke esika nano kenda te likolo ekweya nde to lebla kaka. Yawa bande konangaye, omoni poto, ndenge ba mizise ba yemba, poto ba peki sakate, okobima jalo. Oui, ba yemba ya solo. Ba yemba bongo poete ba yemba ki, pourquoi ba yemba ki yango, poete makambe bele et salamaka. Yango mone ke ba yemba ka bongo, poete batu, ba zala de na kata ko yemba ke, pourquoi a yembi boye. Siko yon mutoza na Afrique, na kotia, tutu mikolo to komeza mikolo moko ya ba feti. Mikolo toko yu mikolo ba feti. Po mwa oya novembre, na yango mwa oya za kapena bandeko nyosu, bakomo taila bato baza na poto. Bakomo taila bata poto, pepe yabike biso bata poto awa mbongo izanga kana ngote, awa soko leili kaka mtu kaka mbala moko bapesi yo, ndenge ba famina biso na friki, bakanisila ka biso. Siko bandeko nange za boye. Omoni banato konti 2020. En tout cas 2020 est na makambo moko ezo bimisa nyonso oye bombamba ezo bima tout oye bombamba yangona na zo ba merci 2020 market ozo kufa na mabaladi oyo toyebi mutu na makolo te me maladi oyo eko lakisa bato bandeko ya bien na bandeko ya fo ba kamarade ya bien na ba kamarade ya fo do eko timu la pena makambo nyonso oye bombamba et timu li yango nanu kutu esibite. Makambo ebele ebele na 2020 ekomi kobima bandeko na ngai. Po na kobunga na lisolo te, eloko la reine alingi aye awa po apesa ba famille na biso oyo biso batoza na poto biso nyonso conseil. Bandeko na ngai, na tango kala ezalaka boye ozo sala, ozo kenu musala ba mbongo ngope yango to bandeko kosunga bino. Bino ba okase ndeto ozo sunga bino to bana omona na biso pasi te. To bana osunga bino na pasi nyonso. Omona ozo ke musala ozo apela mbongo moka mukeme. Soki ba bengi okoluka kaka tango nyonso osalisa kaka osalisa. Osali pe kalkili ah otika ina ndamu. To bana epena kosunga bino bandeko na ngai. To bana kosunga bino ndenge esengeli. Mesiko bandeko nanga banda to koti 2020 oyo bandeko nanga biso na poto makambo échanger confinement ndenge bozomona biso awa eza na bato musu ba okesu musala te bavandi ba restaurant ekangi ba isika ndenge na ndenge bakangi donc bakangi ba isika ebele bandeko na biso na Afrique boyo ke na biso mawa Bakangi, ba compagnie belé, ba magasin pe moussou se kangi, neto za bouye. Siko, bino siko boza na Afrique, soki kaka olelisi singa kaka ma, on a na posa mbongo, tava bon ane zo ya, ba noel zo ya, ba toza na piaka, boye. Na miniti onde bozo mona biso na bino to kokani. Pwete, ba obone ko sa ba 8h de temps, ba kitisi ba monta moussou na ba 6h de temps, bon, ba neko sa 6h de temps, ba msou ba kom na 4h, 5h, do ba diminue biso misala. Presque, na 100% ya bato. Eza na bato, oyo ba diminue misala, ba toko yupe koza ba 70%, ba 30% na ta msou tso, ba zan na ba onka abongo, ba zo sa ndenge zalaka. Yangwana siko ba ndeko na ngana tuna bino, ndenge ba kitisi biso misala oyo, tozo sala susu, ba mbongo tozo zwa malonga te. Kofuta ndako kute komi na problem, memi ye mongu kutu leta aye ba yebi yango, balobike soki mutako yuko futa ndako te aya ape sa rezo na ye. Tozo kende kuna tozo pesa ba rezo na biso tozo mima papape misala o ba kitisi li biso misala tozo mima kuna. Siko bino ba tubozo na Afrique soki bo sengi biso ba edi toyepsi bino ke tozo na mbongo te bozo ndi mela biso te. Bozo mwona ke tozo kosa bino. Donc eza penza normalite. Soki tozo laki ba tumoto bandaye kosunga bino te bandakala. Boye ko lobake ah oyo ta kenda poto asunga kate eh me boye ba kape ba ka bato
Poto eza pasi, poto eza pasi. To ya awa tena poto oyo, poto ya kaka pona esengo ya poto. Tokoma awa na poto, to salaka, to kendaka misala. Bino wana friki bomona kepo kene na oke ne sala kiboyi, bomona angolo kola mabe. Me biso awa na poto na ondima ngai la reina kena nga ko sala kiboyi nanga, komisana zwa mbongo nanga, na sala makamu nanga te ndamu ndambo wana. Me bino sikoyo boye baka yango te. Bino tso moni kaka mutu ta msusu akangisi suki na ye kitoko alati kitoko azui photo a poste na Facebook bozo mona kaka mutu oyo abonga eza bongo te bandeko na ngai biso pe na poto awa toza pe na pasi surtout na miniti oyo maladi oyo oyo toyebili mutu na makolo te bato ebele bakomi ko souffrir soki na bino yebisa bino ke ana poto bato balalaka na nzela boko ndima pete eza bato msusu bazala bandako te ngai la reine tinga pai na sala kana nzela awa. Soki na leki wana jour mousu na ko filme na ndenga maile po eza kaka mabe talaka ba lua ba mboka oyo soki biso batoza na ba YouTube soko sa lika mabongo esilia ba katli o ba monta moko donc o sambwe hein na ono tina bino mo privé ta privé na filme na komo tina bino privé bo mona ka batunde bazolala na banzela bato ebele ba alma eza kaka teke ba africain ba alma penzo omona bango wana na nzela wana na balibulwa metro batandi tandika ba bulangeti na bango wana omona ba finiki donc na malili oyo hein tala kaka malili to comme dena hiver ande omona biso boye malili ye deja malili comme deja makasi me bazola libanda soto lakisi soto yepsi mino ke ana poto bato balala libanda bondi mate. Bino pona bino boye bikake ana poto to lokotaka na biso ana poto to za boye mikolo ezo na bato ebele bakomi kozwa problème na bataf na bandeko na biso na Afrique siko na minute biso bato komi boye badimini biso ba misala ba misu ba vani vani na bandako siko ekompe na tour na biso bino pe botini na biso pe mbongo bosunga biso hein bino pe bosunga biso atana mi muke muke wana siko so bazo expliquer bino ke toza na mbongo te mikolo biso boye mikolo biso boye bondi makana bino te. Pona bino bomona kaka ke poto ezala ngo bien poto eza boye poto bazangela kate poto soko bimika na libanda kaka ubuki kaka boye okozwa mbongo banzete wane to mona ka likolo wana soko zwika ko bandiko buka boye ozwi na yo mbongo bino boye beli bongo bande kolange eza bongo te tozo souffrir poto eza pasi poto ya liboso eza mboko ya stress. Mboka au bozo mona. Eza mboka moko ya stress. Eza mboka makambo ebele. Okoko zano pena ki osala kana yo pe mwata msuzo zwa pe ba mbongo na ope ya bien. Me eza mboka moko. Oko ya bozo ya stress ta msu na nzela ba mikanda. Ne toza kaa bwe mwona tozo ka ba letre msuzo. O yebele kutu mtu na makolote. Lelo zwi letre ango eza ndenge moko. Lobi su tango kenesi okakuta makana letre ango ndenge moko. Lobi wane su letre moko, letre bazo tin lo de lendi ti vendredi, eza kama kamu moko. Nde bozo mwona pe bato basala na babiro, ba mindele ba mwona pe ba kraka. Yeah? Ba mindele pe basala na babiro ba kraka. Ba tin na bato ba letre moko, oyo bazo yeba na bangote, mwono bengi bango me letre oyo bo tin nga deja. Kombe de fo boko tin na nga letre oyo. Ah, ba senka ba pardon na bango esili. Eh bande ko nangayo. Eza pasi. Apo bazalaka bato moko mono vani no ka boye ba sengi lettre moko oye le ka deja tam su 15. Hein? E le ka deja 15 pasi. Bazo sengo lettre wana. Siko soko za mutu moko oye ba no ko batela ba mikanda te. Tango bandu ya ko luka luka ona nda ko monya ngo tozu su stress. Eza mboka moko ya stress bande ko nangayo. Yangwa so tozo explique bino ke awa tozo souffrir, awa pe toza na pasi, awa toza boye, bondi me laka biso. Bola naka kolata na biso te, bola naka te goto sali boye, bola naka te boye, so bozo mona so, donke, bola naka boye, apparence, e bangi sara bino te. Poto eza na makamu na ona ndenge na ngo. Tobo ite, poto toza pe na makamu so, pe poto eza malamu, ba transport, moyen de transport, eza bien, donke, kolia okola na yo pe nzala te okolia na yo toboyi te hein oza na yo na kimia na yo na ndako na yo ofuta kura na yo ofuta ndako na yo ofuta nyonso donc oza na yo na kimia toboyi te bande ko nanga we bino pe na Afrique kuna toyebi kana bino boza na past Afrique toyebi pe na kana bino kuna kozanga misala ya mpe mtezo sala bino bongo makambo ebele bamboko na biso na babongisi yango te donc toyebi bika ke boza na pasi bandeko na biso me biso peso tozwi ba problème bondi melaka biso
na minute ko dozo mona biso pe ya confinement ba quarantaine to vani vana bandako e ba magasin bakangi partout ba restaurant kutu kolobate ba hotel kutu kolobate ba nini bakangi kangi pona nini balinge ma maladi ondenge zo bakama kaka bazo sala bongo po ete ba mekana ko tala tamu so se ko iko kita maladi ondenge zo mataka likolo siko so to zo spike bino bozo ndi mela bino bisote ya mona mo lie vencedora a ye penza po ete asolo na ba bandeko bandeko nanga so nazo baka bandeko nanga eza bandeko te oyo na botama na bango eza bandeko te oyo fami nanga eza bandeko na bino nyonso boza na Afrique boza bandeko na biso bino nyonso boza bandeko na biso bosunga biso bandeko na bino otoza na poto boza na biso malamu bokangela biso bakanda te soki osengi aide moko boendeko apesi yo te kokangela ye kanda te antuka tozala penza malamu na malamu wana yango ekopesa biso mpe awa tozala na vie moko ya malamu tozala to bon to renouvele basante na biso po soki bozozala ntango nyonso na bakanda na biso biso mpe koto tokoka soki kosiporte bashoki te okoyokaka likambo keka mbala moko ematio ti na cerveau eza mpena kitoko te bobatela basante na biso biso awa tozala ba stress bino kuna bozala bino atako tokemisale mwana na ngo te atako topasi ezali me soki obimikaka na libanda wana okozwa deja kimia motema na yo ekosepela nde kala reine zinga loba koseka eza sante biso awa soki obimi na hiver obimi awa na libanda ozotambola omona bamindene batambola lokola bato moko bazotindika bango batambolaka nokinoki nyonso wana eza mpona malili azotambola kaka nokinoki akoma kaka esika uti omona bilongi nyonso edok ekangamikangami na baglase malili wana ekangi elongi mwaye moto aseka na nzela eza te motu nyonso ozwa nzela na yo kende zwa nzela na yo kende awa eza na bato mingi awa balamukaka ba 3 heures du matin ya ntongo mpenza moto azolamuka alamuki asokolake mosala nani oyebi malili ya 3 heures ndenge ezalaka malili ya 3 heures ezalaka makasi susu koleka bandeko na ngai me bino kuna te bino kuna soko lamuki no na tongo nani kuto lamuki tozoka dia ba miziki ezobeta ndo ba miziki na tozoka na musika wana yupo komo yemba na mbeto pa yovandi omona uzipe kimya na yoseki oyo kero binzambe sunga kaka antana ba pasi oyo tokozwa kaka tokolonga omona oza deja na oza de consolation koti kat na yo a partir ya nzembo oyo mutu azobeta na ye kaka libanda wana makelele wana ozwi deja consolation apo obimika na libanda wana bonjour ndeko omona bamisusu bazobrose libanda omoni bamisusu kuna bazotumba soki basoso na bango bamisusu bazotumba bangulu bakabri banini ntango ozotala kaka boye deja ozwi kimia na yo deja moto akoleka na balabala bosoli moke boza bie bandeko na ngai biso awa te biso awa bilongi nyonso ekangakanga deja bakanda mpo nini malili eleki bino botya stress awa tobima na malili awa tokende boye tosala boye bandeko na ngai eza kaka molie vincedor azopesa kaka conseil bandeko na ngai bino boza bien ngai na kobeta bino lisolo moko ngai na 2014 ntango wana nakendaka na angola nakendaka na ngai me na 2014 wana nde tikala na motu na ngai mpo ete ntango wana présidant na biso nani apekisi bato te batekaka na banzela wana balambaka na banzela ntango wana napekisi te nakenda mpe na luanda wana po nasala 2 mois me na regreta ndenge nazala na nkaka mpona ata 6 mois ozomona pena ke obimi kaka na kati ya chambre na yo ozoyoka deja miziki ezobeta miziki nyonso meme ya nzambe oyo bobengaka mokili okoyoka ngo kaka pa yovande ebona osala nga esengo omwana lali kaka omona 5 heures baye kobetanga porte kakakakaka baye kotala yo pa moto nakambe ero 5 heures baye kotalanga pa moto wi baye kotala yo donc ozokama mpo nga nakomelaka epai na biso epai na biso lopango na biso donc ozomona bato bazoya kotala na batongotongo wana apo ozoyoka bamiziki wana ezobeta donc ozosisanti a l'aise ntango okosokola mpe obimi na libanda kaka wana ya kintal ozotala bato kuna bazosola bato mosusu bazosolola lokola bazoswana menzoka bazosolola naoyesa bino oyo ngai namona natunatuna mingimingi mama omona bi bato wana bazoswana omona mama ezoyesanga te bazoswana te bazosolola tala esengo tala ndenge baza bakoma vwa likolo mpo ete esengo eza kati na bango me biso awa tokoma kaka obimi vwa se osala bovani ata na metro olingi kaka maboko oke na train boye kaka donc ozosisanti mutu oyo akosolisa aza te
yo moko kaka surtout soko za na famille te za passé soko ke na musala ta ngo yara na ndako olali poni ozana muto ko solisa yete yango na moni ba réseaux sociaux et comme mapeko sunga bato ebele o baza ba moko e ba ndeko na ngai eh Afrique, parce que vous avez bien malam côté mon sauce. N'ayez pas que passe ça quand même. Vous avez bien malam dans bidon que belé. Oh, on a la reine zinga la monaka. N'ga maman kolo tunanga pe manakimia. Tant qu'on a bané go tumba ba kabri na ye. Ça là ils sont là dans la mouki. Na ke na apuna na ke tumba ba na ke kotia ba makala. Tozo tumba biso ba kabri wana na maman kolo tunanga. Oma bazo ibi sanga. Eh, oko yinda. Oko masolo ya nini o ya taba. Nga zo ibi sabango. Eh, yoko sa ilo kote. Na la posa penale ma masolo. Oya milinga. Oya penza. Eh, la ranga. Bane go kamo nga. Moi, tu vois, la biseau de tout, ma cabri, la biseau, ma bazoa, ma somme, ma zote, la babola, ma chinois, ma zoya. Donc, la bonne se sentit à l'aise. Mais la tigre cabana, awa. Eh, la tigre cabana, la nda, ma tigre la papa, la bonne, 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 mais kuna siko na zoe za mama te na boy na ba fatigue na boy na ba fatigue to kika na makolo eh mama na makolo comme elle sala e passe au moto comme tambu na balabala na muzo mwana na batu bazo tumba ba soso e batu bazo tumba ba kabri batu ba hoteka ba mikate ota na ngambo batu ba hoteka ota na ngambo batu bazo teka tu oso si senti penza a l'aise beno bi bege oui na sa pena mboka na ngai eh mi makamu mingi bosala bino bia bandeko na ngai makambo ebele boza bien ndeka baba poto ba peksa na bango te obima jalo pam boya eza malamu mingi boya boya komona pe makambo biso to mona koto yo tango siko boko zonga na bamboka na biso biso ovanga libele koma ka bino pe boko koma ka lokola biso ah batafriki bango ba yoka kate batafriki meme ndo yebo ba komprenda na bango te bino pe boko koma ka lokola biso bon yango eza na ka conseil na pesa bandeko na nga boza na afrique et na minute oyo biso bandeko na bino toza pe na passe na minute oyo to komi pe kozangila ta bambongo oyo ya kofuta ndako bandako na biso pe za cher to futelaka oyo eza bandako na biso te to futelaka hein eza pe na bato pe basoma bandako na bango bon awa eza na bato basoma bandako eza pe na bato bafutelaka poto eza na ngoboye ta mo futela ndako ta mosusu ya 1200 siko to 1400 siko ba juste siko ba air no ba kitisi ya ngopone ne malade oya corona eza na bato mosusu ba komo sana mona bandako siko boza sana misale belete ba restaurant ba zo kota le soute siko yo lamba na restaurant siko ko sani ba yepsi nyo ke restore kangi siko ko futa ndako non ndenge nini pasi ba ngo na pe boye ba futa yo tam so wite de te zate ba futa yo katikati katikati wana debriye hein e komi ka ke to benga kaka ba social to benga ba social social ngo pe mikolo pe bazo yamba batu pe date mikolo e komi pasi kuna pe avant ke ne rendez-vous bizu ba misusu pe to linga bizu ba social te po via social ana poto eza pasi soko ozora aide na social ono zoka ba problème oya okoma okomo bela bela bango ba bela saka bato bato wana magebo benga bango ke ba bazaba nanyo na biso ba ba mama leki me ba bela saka biso yango to prefere na biso ke oye ke na musala e leki nango ozimbo ka musala me to sala boni to yebi ke un jour nzambe akosala biso grâce maladi oyo ekosila nango ekodimne to kozonga na biso ndenge tozalaki pe to kozonga ndenge to bandai kosunga bino to kosunga bino ka bongo eh na micho bozon di mate me eh iko sai lo tenzamba za likonde aibi poto ndenge peli moto ya yanga kana zaki na mpona loba poso pito la lubina bano loba ibele bele bele o mwa makamsu boko yoka ngai te boko yoka ka ndambo me oya très important boko yoka te yanga na zo pesa mbote na ye moko ye moko ye moko alpha miez na Bordeaux. Papa me passe ça, merci Bélé. Yonde osa pemé na la reine Zinga, yonde osa sala prête chaîne à la reine Zinga, et que liboso, merci, merci. Pena rope sa les sous, vienanga mwana bundes, vienanga mwana bundes, maki, bosi slanga, bambote. Vina nga makuma vinga, mbote na yo payo zali, vina nga makuma vinga, merci, pote biso tozo luka batuloko la bino, yo bongo na benga la mulumolo bele ya mboka, zalaka ka bongo papa,
eza malamu mingi ba conseil na yo kuna ezo sala pe bien ezo sala pe la reine ndinga bien vinanga maku mavinga merci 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 na ba conseil merci après na ko pesa susu mbote mingi e pa sta mbozo nyonde mwana ndako yonde kwa kofinde kana benga kayo après na ko pesa susu na Teresa Makela mama na Vanessa na bosa ni pete mama top e mama top e wato mama top na Congo bambote na yo pa Zalim après na pesa susu Nicoleta mapasa bambote e pa Zali ye moko pe photo fro de Berlin bambote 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 après na pesa lisusu bala na ngai bambote na pesa lisusu mama leki na nga katoku nga d'Atlanta na pesa lisusu mama leki na nga Flora Florentina nazo pesa lisusu mbote na obosa na ti wala mpenaso na bosa ni seke mabe tia Vicky tia Vicky tia Vicky na Bremen tia Vicky merci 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 mama makaya yimsenga deja nyoso merci merci ndee bozo ta ba video na nga bozo partager mo partout tia Vicky merci après na pesa susu tia Matondo tia Matondo yo zaka fier na kombo na yo eh ozaka fier na kombo na yo ba pesa ya Matondo ozaka penza fier eza pena bongo kolongola kombo wana te pesa na signification nango kolongola yango te tika ka kombo na yo bongo ndenga yo moko lo ba ke kombo wana eza kombo ba pesa na ona tina jamais na kolongola kombo na nga ya Matondo en tout cas merci tia Matondo pesa pe papa ba mbote mingi na mwana tuka na sepela mingi tia makaya ayebisa enga ponenga zo partager pe ba video nanga ba merci na bino pa ebozali bon pona lelo na suki boye na suki bongo na komba papa pe ya mwana pe elimo santo ame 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 ame.